Yesugi moyo waniwe. Yesugi moyo waniwe. Yesugi moyo waniwe. Yesugi moyo waniwe. Yesugi moyo ti. Hosanna La parole de Dieu. La parole de l'Éternel me fit adresser en ces mots. Fils de l'homme, fais connaître à Jérusalem ses abominations. Tu diras, ainsi parle le Seigneur, l'Éternel, à Jérusalem. De par ton origine et ta naissance, tu es du pays de Canaan. Ton père était un Amoréen, ta mère une Étienne. À ta naissance, au jour où tu naquis, ton cordon n'a pas été coupé. Tu n'as pas été lavé dans l'eau pour être purifié. Tu n'as pas été frotté du sel. Tu n'as pas été couvert dans des linges. Amen.
C'est dans cette logique-là où toujours le bel sur famille Moutaoutaka, famille à hôtel, famille à sorcellerie. Zambazolba qui fait connaître à Jérusalem ses abominations. Les abominations de Jérusalem, c'est quoi? Par ton origine et ta naissance, tu es du pays de ton père, ta mère. Ton état, il y a Baboti Yamout, village Yamout. Ils ont pu influencer Vinaye. C'est clair? C'est pourquoi nous sommes en train de parler ici. Lève-toi, renverse l'autel de balles qui est à ton père. Romains, chapitre 11e, verset 13. Romains. Lettre de Paul aux Romains, chapitre 11e, à partir du verset 13e, nous lisons au nom de Jésus de Nazareth. Je vous le dis à vous, Nazolo bango nabino païens. Païen. Quand on dit païen, awa, ce n'est pas païen au sens ya mutoyebi nzambete, non. Païen dans la Bible, dans le Nouveau Testament, ça veut dire quelqu'un des nations. Net bisoboy. Hein? Nous qui prions, ceux qui sont juifs, les chrétiens des nations, les païens. Païens, c'est-à-dire chrétiens des nations. Les non-juifs. C'est clair? Sur bisope awa na Congo, tous les païens, muto yebi nzambe te. Mais chez les juifs païens, c'est-à-dire muto zo sambele, mais ça mouyouda te. Vous comprenez? Il dit, je le dis à vous, païens, dans la Bible. En tant que je suis apôtre des païens. Vous comprenez? Quand il dit les apôtres des païens, ça veut dire apôtre à Bato, apôtre des chrétiens non juifs. C'est clair. Donc, papa. En tant que je suis apôtre des païens. Kolangai nazali mupagan, nazali apôtre ya ba toba sambela abazaba non juifs. Je glorifie mon ministère. Pe nazo kumisa lotomo nangai ya apôtre ya ba non juifs. C'est-à-dire Paul ministère naye appel naye est plus dirigé vers les non juifs. Tandis que Pierre ministère naye champ d'action nayango est plus dirigé vers les juifs, les vrais juifs, les circoncis. C'est clair? C'est que nous sommes ministres de Dieu, mais chaque ministère a une particularité. Une particularité. Ce qu'on l'a dit, voici l'homme bien. C'est vrai, je parle sur la délivrance, mais mon enseignement est plus focalisé sur la délivrance liée aux choses qui tournent autour de la famille. Ok, papa. Je glorifie mon ministère afin, s'il est possible, d'exciter la jalousie de ceux de ma race. C'est-à-dire quoi? Bayuda. Paul a dit inabunzoto azanani muyuda. Alobi le nazomi kumisa ke nazali ntoma ya ba non juif. Comme ça bande onanga bayoka atazua yango ya komisu ntoma ya ba non juif c'est ba non juif pe ba komi sauver na moi jalousie wana ba juif ba lingi yesu te bazonge pa na nzambe na sauver pe bango. Ce qu'il veut dire toké. Et d'en sauver quelques-uns. C'est ce que je viens de dire. Car si l'heure était la réconciliation du monde. Car si leur rejet, le rejet de qui? De sa race. Le rejet des Juifs. Vous comprenez? Paul ozo reconnaître que Bayuda, ce qui nzamba boaka bango, nzamba tia bango pembeni na moma oyo biki nzamba tia Bayuda pembeni. Oui baka. Paul ozo ce qui nzamba pesa bango mu Congo. Nzoka ndeza leki na but ya a sauver bino batu ya ba nation. Landa. Que sera leur réintégration
sikoyo lere bakozongela pour dire que ba juif nzamba kozongela bango awo nzamba zaipana biso bato ya banation pour un temps mais kala te nzamba ozonga na bayuda akoseretire na banation tokei sinon une vie d'entre les morts. pour dire que les nzamba ozongela bango bakobika bakouta na liwa bakozonga na bomoi tokei na lombango Oh. nzoka Si les prémices sont saintes, soki oyo ya ebandeli ezalaka bule la masse l'est aussi. bongo ye ozala ndenge nini ekozala pe bule Et s'il si vous la- plaît bokofanda déjà tokende malema bolanda parti oyo eza na mutu ya makasi mais ezali un peu mateya mwa difficile ezosenga votre attention pe ça demande un peu na mwa mayela classe moke pour comprendre la partie oyo olanda yango bien sinon te okosambrouiller toke papa car si Et si la racine est sainte, on dit soki musisa eza bule les branches le sont aussi. bita pe kozala ndenge nini ekozala pe bule Mais si quelques-unes des branches ont été polo alingi koloba retranchées, nini par là polo azoloba boye bozolanda azoloba ke lelo ata nzambe apesi bayuda mokongo koki kolanda yango te mpo na nini puiske musisa na bango musisa ya bayuda elingi oloba nini bakoko na bango oui ou non bakoko na bango bazalaki bule c'est-à-dire quoi batambola na alliance na nzambe ce qui veut dire que bana na bango les juifs d'actuel bajuif ya lelo basambela te lokola bakoko na bango bazalaki na nzambe bango déjà baza bule baza sauvé sikoyo tokende sikoyo epa na biso bakoko na biso basambela anani sikoyo oza bule te oza suye tolanda bible eza biloko bato batanga bible bien te lorsque quelqu'un est en Christ une nouvelle créature oza branche ya racine nini toke papa place eza très clair toke mais si quelques-unes des branches ont été retranchées, on dit mais bayuda wana quand bien même la racine était sainte mais malgré l'état la sainteté de la racine Dieu a retranché quelques branches. C'est-à-dire quoi? Akati ba yuda ya lelo, apesi bango mukongo. Alongoli bango na musisa na bango bien wan. A détaché bango na musisa bien. Okay. et si toi, qui Siko étais yo, un olivier sauvage, yo chrétien ya ba nation. Bible zo ba ozalaki nzete ya wapi? Ya zamba. Ozalaki olivier ya, c'est-à-dire il y a l'olivier sauvage et l'olivier domestique. Vous comprenez? Eza na olivier ya ndaku na olivier ya zamba mais biso ba yuda tozaki ba olivier ya zamba nzete ya zamba ya mabe mais siko nzambe na bolingo na ye pourquoi tozaki nzete tozaki bitape ya misisa ya mabe ce que la Bible veut dire mais na mawa na nzambe aye kokata biso bitape alongoli biso na misisa ya mabe ya ba oko na biso aye kokangisa biso na olivier franc l'olivier domestique ayeko bamba biso na nzete ya bien musisa ya Abraham ya bayuda biso na minute oyo soki tokopambola pas selon bakoko na biso mais tokopambola selon Abraham po toza neti eteni ya nzete oyo baye kolongola bake soki kokrefe yango on a hanté ça de l'olivier sauvage pour venir le greffer sur l'olivier franc. C'est clair? Toké papa. tu as été hanté à leur place Vous comprenez? et rendu participant de la racine et de la graisse de On dit, l'olivier. on nous a retranché de l'olivier sauvage pour venir nous hanter à leur place, nous greffer à l'olivier franc. Okay? Ne te glorifie Et pas devenir participant. Okay? et rendu- rendu participant de la racine et de la graisse de l'olivier. Vous comprenez? Donc, rendre biso participant de la racine. Vous comprenez? Et de la graisse de quel olivier? De l'olivier franc. Donc, rendre biso participant, il y a une promesse. Où est-ce que bakoko na biso te?
mais tu as participé à la promesse d'Abraham. On dirait que tu as na musisa d'Abraham. Et pourtant, tu as na ba famille à ba hôtel. Mais na musala nzamba zo sala, azo longole biso na ba famille à ba hôtel, azo ko bamba biso na famille Abraham, pour to bande pe ko bénéficier bila ay Abraham. Et pourtant, tu as ya musisa wana te. Musisa na biso ya ma B. C'est clair? Toi avancer papa. Ne te glorifie pas aux dépens de ses branches. Bazo baboy. Attends les longs ndenga nzamba sel grâce. Toko mi glorifier te. Oko beta tolo te. O sala lo lendo te. On dirait nzamba komi ya yo. Non. Les moi mesure de grâce. Ya tamuke. Toke papa. Si tu te glorifies, Soko ko sala lo lendo. sache que ce n'est pas toi qui portes la racine, Yeba ke yo mutozo me musisa te. mais que c'est la racine qui te porte. Me musisa ndezo me mayo. Tu diras donc, Okoloba. les branches ont été retranchées Okoloba o bitape ya kala ba Yuda. Nzamba longola bango. afin que moi je fusse hanté. Po ba ko bambangai. Cela est vrai. Eza solo. Elles ont été retranchées Balongola pour bango. cause d'incrédulité. Po bazalaka ba incrédule. Et toi, Yo. tu subsistes par la foi. Yo ba yeko bamba ko na nzela nini? Ya kondi makati na Yesu. Tokei. Ne t'abandonne pas à l'orgueil, Komitika te obanda kulala pongi, otika usala jeune, ukalisonjire oza sauver kaka boye, ya obanda utambusa vindengo lingi. Keba komitika na lolendo te. Banga. Bandela? mais crains. Banga. Lobana nu banga. Tokei. Car si Dieu n'a pas épargné les branches naturelles, Soki nzambe ayokela bana na Israel bana ya Abraham ya Bilaka. Nzambe ayokela bango mawate. il ne t'épargnera pas non plus. Kaka yo mutu aba nation utina ba koko ba chef coutumier ya banganga. Nzambe ko yokela yo mawa. Boniko soki ba kono likam. Nzamba détacha bango. Kaka yo ya famille ya ozawe kono nini susu village na binu village nini hao. Soki bakodila soki bakodila soki bakodila soki basuku soki bamongo soki bambala soki bazombo soki bashilele bateke bakwakalonji tokei soki bana ya Abraham bakolo musisa basali babimi ba incrédule nzamba épargner bango te a détacher ba a retrancher bango a boaki bango ayena mawa atali konjima muke onjimele ayeko so yo na zamba na musisa mabe po aye obamba yo na place o bango bazalaki pour l'autre ba keba crains ne t'abandonne pas à l'orgueil. Nous sommes sauvés par la foi. Ne t'abandonne pas, ne te comporte pas comme ça, mais crains. Ce qui va coller comme Nzamba et Pania Bangote, boni yo, o bambi pona mawa. Ken osala lolendo. Gêné o yeso sa gêné pona biso. Yo yeso so gêné la yo. A gêné pona yo mukoloni. Yesu que celui qui voudra venir après moi se charge de sa croix et me suivre. Toi, tu n'as pas une croix à porter. Yesu me mêlé yo nyos. Dans la Bible. Considère donc la bonté et la sévérité de Dieu. Tala d'abord mawananzambe panayo. Tala sévérité, c'est-à-dire combien Dieu est sévère envers Israël. Toke papa. Sévérité envers ceux qui ont tombé. Sévérité envers Israël. Dieu est sévère. Il ne blague pas. Article correct. Nandanga ba kweyon. Zambaza aka. Azo chargete. Et bonté de Dieu envers toi. So yonde zamba terska mawa. Si tu demeures ferme dans cette bonté, autrement, Zamba ko bikisa yo me suko sera sali aussi retranché. soki osali orgueil bakokata yo pe bazongisio na musisa no ya zamba wana ya
ya koko na bino wana ya chef coutumier anganga wana bakopikola yo babambi yo suna musisa koko na bino wana olinga bazonga sona musisa wana toke papa Eux de même, bangu pe lokoni s'ils ne persistent pas dans l'incrédulité, soki bayuda pe batikali incrédule la libela te ils seront tentés. nzambe akozwa bango ozongisa bango Car Dieu est puissant pour les hanter de nouveau. nzambe adana makoki nyonso ya kobamba bango lisusu na musisa na bango ya kala bazongela bilaka na nzambe. Dieu est puissant pour nous kozongisa bango. Si toi, Soki yo quand on dit yo, c'est-à-dire chrétien des nations, ozolanda bandela papa, si toi soki yo biso balo ya lelo tu as été coupé de l'olivier naturellement sauvage, balongola yo na nzete ya zamba ya musisa zamba, nzete ya mabe ya ngai musisa zamba famille na yo, et hanté contrairement à ta nature sur l'olivier franc, baye ko bamba yo contrairement na nature na yo ya bilakeli mabe ya ba sorcellerie ya coutume, sorcellerie de conservation de nature ozana. Tu n'es pas digne. Mais na mawana nzambe atali ateki ndoki wana te na kondima ye po bamba yo place à bien. Okay. à plus forte raison, eux seront-ils hantés selon leur nature sur leur propre olivier. Bongo siko bakolo likamboy. Nzamba ko boye kozongisa bango surtout ke musisango eza ya bango moko. Pe nature na bakete nature ya olivier ya bien, l'olivier franc. Nzete ya bien. Eh! Biso musisa ya mabe famille oyo nzambe. Tokei. Car je ne veux pas, frères, Bande kuna lingi tenga Paul. que vous ignoriez ce mystère. Bobo sana likambo te. Na Paul azoba ndenga to fanja. Ko dala ignora na makambo te. Ya uzobo sana famille obimela. Pone nini po fanja l'église? C'est comme si ozobi mono njile okomi koko ya Abraham. Yo za koko Abraham te. Ezana nzela mawa. Mais na ndenge ya nature outi na nzeta mabe. Racine mabe. Oyo sengelo lukele délivrance butu moy. Maintenant ko linga te obande osala orgueil comme si ozo ignorer place outa. Bande umutoko bosa na famille na yete. Ya ndenge to fanji boye ozo sala semblant. Umuni ndenge to fanja. Et dans la batu mususu oye biangu bien. Famille mneza na kindoki ya black te. Kindoko yake baloka ka mutu boy. Po zo mone ndenge bazolo ka mutu zo sil. Amen. Ndenga na uchiko pesa example ya mama na biso ona lobela ilobiao. Mama oya boteye. Bazo discuter na mama. Mama ndekwazana zemi suki ya 3 mois. Bazo discuter na mama oya boteye na moyi. Mama le happy opelunga una. Ozana zemi ozobo mbele zana ozana zemi. Biso na famille nyingani. Batu 5 babimi bibon. C'est que vous avez zemi. Mais maman, c'est une famille bino bobimi ba bibon. C'est que ngana ozana zemi d'ailleurs, makamulo zo sepel sangalo suze. Mama zubi ona tikala una. Mama pesika mu Congo boy. Lokolo wanga ne tikala. Zemi zo limu. C'est pour dire que tozana ba famille que c'est oui ou non. Zemi limu muto omi plan. Ma famille a bon pesa là. C'est-à-dire que ndenga to fanji bo to tina ba famille keseni kusala semblante ebi sekibino to ina sere mo ozo fandao azoki ma ogende pana bang e papa ya botena mama botai pone nini papa ya botai son père biologique azo sala yebo il faut coucher na yi fona bi manayo soyo akimene pa mama tela makam papa zo banangai mama zo bonga zuba ya ena onyoso esali nini. Parce que pour personne te sanyeza bon pa ya no nyoso basiba de kawana. C'est maman, pas besoin de ça yango. C'est akime papa ibisoke, lokolo yo zo boy na ukangwata na makasi. Lala nanda au total. Na ocholata atava lumu na bilo tina ozoyo. Ndesera imekome olala. Samedi soki bali muto olala o papa na ngai. Mwana enenda ozate notre papa la bayi matin. Ma famille a voulu nous ileza ezali. Alors c'est-à-dire qu'on a une église te
obanda orgueil ya bazote ya des fois ba tieje no moni pozo ozo ba ke yang ba jeune ngo komika ba jeune yo koloba yo za mutu ya meme ndenge tozomela liquide boy yo kaka aseka kaka yo za mutu ya meme ndenge tozana jeune ya liquide boy tofanye na bakiti mvule beti boy yo za mutu ulungana etofanye na mai zamba elo atamau na mayo plaso bazoto oyibisibano na boto rishonete na fanda na mayo nzamba mona tamai ndenge na kitia yo elanga yo na famille ya yo oza mutu ya ofanya hata na balabala wana na se nzambe yo atamau oza mutu osala lolendo yo Paul ozoba ne te glorifie pas tala utana musisa nini nzete nini ya mabe yanga nzeta zamba. Mais par la foi, des ambazo tandro le boko. Mazo boko se comporter te, le ko le muto utana nzete ya bien. Le ko le tape utana musisa bien. Et dans la batu mususu wa, soki prière te, yo zata na bomo ite. Ndengo fandi boy. Oyebi, je donne cet exemple, je parle de cette histoire, mais avec larmes, avec douleur na motema. Pasi makasi. Et là na mwana na biso sere na biso moko a témoigner kiao. Nzamba pesa ki e mwana sere na biso moko soki na lobi kombo ebele ba yebiye. A témoigner kiao. Depuis abotama mwana mwasi oyo. Atikala okangama na zemite. Tina 40 ans. Depuis zemi ya atana G ndenga masanu boyo na moni njire bien te après te za yango te ye salama bongo te et l'era yeto utani na ye elle me disait ngai na obota na ngate potina omina joy na tikala kukanga matana blague te na bisiye ukobota tokola yo babota yo il faut na maboko nanga obota. Et je vous jure, cette sœur-là, des fois, mobali na afanda anapoto mais ayaka. Des fois zalaki, soki mobali azalia, mobali soki le mun ngana afanda anapoto na apona yo soki soki na ifola la bave. Des fois zeki, moya ye veiller zate. Soki to sisi veiller ndenge na tikala be 5 heures. Ayena des fois mobali na ya ikutika soit ayeye moko. Na bandi usambelo na tongo na 6 heures nda zonginda. Na bandi ulandele bon. Ba service ba c'est à concevoir. À témoigner à Botimon. C'est à l'imo église. Je vous jure, Botunaye. Il y a des semaines, la semaine avant de Brazza, j'ai pris mon téléphone. J'ai un message pour toi. Salut tous les lots monanga. Aïe, il y a un bureau nanga. Yo qui m'a prière yo. Moi, na yabato azawapi. Moi, nous avons un miracle ensemble. Moi, nous avons un papa, aujourd'hui, je dis, moi, nous avons Koufi. L'unique moi. Koufi, moi, nous avons fièvre Koufi. Moi, nous avons témoigné à Zolela. Mais dis ça. Semaine passée, nous avons gangé. Zongé prière. Le papa n'a comprendre le teba boulembu kaka. Bolembu nini yango bolembu nini obosani oyo bosana mwana komi onjiro ya yo consolation ya vie oyo njima ipe okomi mwana akufina nini akonde ba ina ne mwana lunguli yo sonyi na mukili nini yango esengo nini yango koleka mwana oyo est-ce que omoni ndengo tufanji boye bande kwa moi non yon zongi sa frère c'est-à-dire eza mawa makasi est-ce que il faut biloko ande mwana komela yo tala mwana itoko Par exemple, ce qu'il en est, 2 ans. Vous avez la photo de sa maman.
Ota mama ezate. Na bank sima mwana na zo gangele ye. Kurwa ya membe katendenga na lobi wana ayo azongi ka bolembo ezongi. So lobi papa mwana na ngaya kei. Hey! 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 Bande kuvio zomo noyo. Alléluia. Alléluia. Na wewe msebino quelque chose? Na wewe msebino quelque chose? Alanda we sili. Sili. Boza bino bakino boza aboy. Boza abokomi lando na zo ba. Ya yo mineno zo salo ipa mutenga ya ba. Landawa. Bobosa ni mutu bosa lele bilo kwangu na zawo. Landa. Omuni nenga tofanya. Tamu supla sozana. Ozana mbetu kule aya batu mususu te. Iza batu bazana mbetu na chambre ya bien kule kayo. Me balala na potopoto chaque jour na église. Ah wow. Na butu toze ina bande kwebele na mayo ya mvulo. Batemi na potopoto wana. Na butu. Na ye na butu na uti église plein. Moto. Ah bon? Na mvulo ezobe. Butu nyoso toza. Batu ande tamu su bazana mbetu ya bien. Tamusu yayo musese sila volume. Oye biango okozala semblant. Tamusu mbetu na yo basaka mouvement mingi te. Webi ezana bambetu so lingo baluka ifo la muka. Ozo baluka na keba. Même matin mouvement nyoso keba mbetu kokwe. Mais ezana bato bazana mbetu ya akotomba mamibambi bu eloko te. Mais ozomona tiki mbetu ana tamusu chambre neza climatisé. Ya yo toka ka onjire mbisi na kikalungu. Mais olingi ndakwawa. Olingi ndak musuzu ndakwangu pe ya batu. Epa na yo atate. Na mitunaka ezaka mfutuma ezaka nini na yo prière aka ya prière oya mutoluka nza bande unzambe baluka kaye zambo ya lolo kwanza tika bato balala libandawa bazaba zoba otani kaka viango otani na famille outi awo basala maseki basuka wapi ngai naza na droit na erreur nakende omibwa katepa na nzambe na mibwa epa na nzambe ebele batao obosani eloko yo yelana alembele yo na isiko ezaki diba muteo salami ezaki diba bien bilo musuta musu ba titre musuta okozwa na église ba titre modérateur puissant mais ce qui Pierre atambole le kolo mai Jésus a Simon Satan ou tiao. Satan. Abia sakiao. Au tuko pesa yo anazoken. Pia da tuna yele ani. Ma ye inazongisa yo. Na ye apôtre. Na tambuli ko la maye. Na ndene albi Satan vous a réclamé. Pierre de Toune, il me réclame pourquoi? Qui connaît la suite? Pour te cribler comme le froment. Cribler pour le ver. Oui, bien, on va pata mikate. Babalusiboy. So, bazo yo na Satan abeto pat. Ya mikate. Frère, poso awap. Le bazo baluso. Mbongo ne osu awap. Santé osu awap. Yesu azo se Pierre ke Satan autia. Mais Pierre oy atambula ana Yesu. Yesu ayoka kanzala kende kulia nanda kwa Pierre. Satan zo bangate. Mengai na yo. Nzambe tozana ye ya kondima. Ya kondima nano muna tena misute. Satana kobanga yo. Na ibiseki bande. Shekuru lobi tokotanga verso toko koma wana. Mettez-vous à la place ya Daniel na Babylone. Daniel a zo fuka manasa zo bande prière. Premier jour, une semaine, 2 semaines, ya jeûne akatakate amela amaite. 3 semaines.
Au 21e jour, ange azobimela ye. Daniel, homme bien-aimé, dit Anan, sois attentif aux paroles que je vais te dire maintenant. Les paroles, bien-aimé. Ngai mningano ange na moni passe. Ya nini ange yo fanda analol. Obi nakanga mina mapata. Daniel 21 jours a bloqué ngaya. Prière na yo depuis se disposa ki depuis on zoki mukanu ya koluka nzambe na busolo le sambo na yo ekomaki. Et c'est pour cette prière ndengana tindamaki epa na nzambe na ya na peso yanu. Melena komina mapata mukolo mapata alumina koleka te. Et onieme matazongi sangana kenda na lola akangi ngai lola nazo zonga te epa na yo nazo koma te. Je vous pose maintenant la question. Mukolo mapata nani? Mais bazo sala Daniel bongo pona nini? Basali ange bongo pona nini? Ange ya utina lola azoyo kole na territoire ya Babylone. Satan dit que Babylone est Israël. Ici c'est moi, j'ai fait la loi ici. Israël n'est pas Babylone, mais ah c'est moi. Tu ne passes pas. Comme tu traverses le territoire de Nangai, même lolo ozongate. Bazokanga ange. Bon suki ange. Afanda analol. Bazokanga ye. Yebisanga skongana yo. Famille bakokanga bisote. Famille bakokanga mbongo na yote. Lorsque quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, papa. Bon, parce qu'un enfant de Dieu, digne de son nom, Satan peut le toucher. Papa, Satan peut toucher un enfant de Dieu digne. Soit ange. Azana péché. Afanda kawap. Achaka parfum ya wap. Tamsu yo chaka yakato. Ya lol. Alamukina tonga zu parfum ya lol. Chua. Azoya na parfum ya lol. Satan le messier. Awe za lol te. Te Satan tika baje. Zamba tindingai. Abi we na bike nzambe muto tindio. Kende webisa ye bakanginga. Fanda wan. Satan tika baje. Yo kanga muno fanda wan. Alibi na ba demo muswe. Mukje na se. Bazu ange bafanji sina se. Ange ya lola s'il vous plaît. Ange afanji wan. Lola banji ozel. Un jour. 3 jours. Je crois que place nzamba c'est ina banji musuba lobi aseke Gabriel oy. Yepe atomboki. Gabriel atomboki lisusu. Mais lola ngwe uzalaka boy. To saleli mutu bolamu atomboki. To saleli mutu nzamba banji ko regretter tuni banji mususu. Mabe nini nazo sala bino? Gabriel azawapi? Gabriel na tuni mabe nazo tuni Gabriel Papa John Gabriel azawapi? Gabriel 3 semaines papa zamba zote na baanji mabe nini na salibino baanji na kelibino na salimabe Gabriel oh kasute le total batalbe papa bakangiye kote utindakiye Mikael buende utala nana bazoya boy bakuti ange ya bato 3 semaines a sokolite a brosete a liete ya kolemba na elamba moko na nzoto bama calculer bilamba bange za pembe soka vanyina ilamba pembe 3 semaines ba poussani pembe Gabriel presa nini kasi satanat abina koleka te tikaka sinazonga boy avanji singa yapo nde Mikael tuni satan yo pe boni boy papa yo mutu nyoso za kokanga bitumbe ebanjwana ba menacer Satan ba telsi Satan ba char de combat bozo mutu na botika ngai boleka kasi mbala suko boleka le susu awate nde bazozo Gabriel le Gabriel zoko me pas Daniel bisida Daniel homme bien-aimé na nyokwami ni ba prière na yo ekotsinga bolo 21 jours. Je vous dépose maintenant la question. Anjo ya fanda ananzambe Satana azokanga ye. Bongo mutu oyo tolo baka
na bakwa mulumba woyeka kana ekilizo fanji na it satana usimbote po fanji na iche pa voisilom te nazo tuna yo papa utika ke pana bino wana na bito sikozolana mbuza ufanji kana ekilizo satana bite ekela mosika busimba yete. Ce sont des choses qui vous échappent. Pour l'oiseau, ne te glorifie pas. Ce qui va au bas, qui va coller les cam. Bachama pembeni. Boni yo mutu balo otina mao. Oli o lukanzambo che sérieux. Umune église ofandi. Kwa ko fandi église ya un jour au fin nzambete. Ah bilo nzamena ba vantir. Te. Yo bo yonde uza vantirier. Et peut-être que vous avez nous avons besoin de la prière. Au tina musisanine, au tina famille. Papa ne binoza le inan. Maman ne binoza inan. Et dans la batu ba yebi makambo famille na ba place au fanja. Et n'endenga tozo teya. Il y a de ces familles là, basana katia bundo kitilelo. Bako ba usale bunganga tilelo. Amen. Na yaminde komoko alimbisanga pour son exemple. Mais na bosani nde kwangu na bosani sukaza mwasu bien mobali na bosani. Mais azao. Te tosola ina précipitation na tele bien tenebe sukaza mwasu bien mobali. Ah mais tane mais na pressé. Mais dis-moi na kangi kali solo azao. Alimbisanga. Azo yebisanga boy. Azo lela. D'ailleurs, il y a un service assez élevé. Papa, ndeko na ye. Ndazo bende ye pembeni. Pour être vérité, lobby, moni yo. Oyeba papa na bino. Habité, ne bi papa te. Eh bien, faut nzambe makasi. Kolo yo osambele pas voici l'homme. Loka voici l'homme bo solo la aider yo. Papo ya bota yo. Abota yo boy. Maman na bino akei et pas ya grand frère na ye akende osalisa grand frère. Donc moi si ya grand frère azobel o yesu que pas grand frère osunga po moi si na azobel grand frère na yo propre soka bimaki ake umela masanga na buto zoya olang moi si na azobel azaki na hôpital côté la le na ya moi si koya na ye na zemi mbala moko mwana mwasabanda zemba tuna nani ya hey famille nyoso batombo eba benga niye mwana mwasa kimi akum avanda aboti mwana nguso ndende ko wana azamunjimi yao ayeba kate ndendo azwe usufleke umona amama ne bino linga olobalika amba papa ne mino oseza no ono hotel oyo benga no ande papa to incesto ya yena leki sikoyo ndeyo namuni nde kwa banji olela le to sola papa c'est pourquoi on comprend la vie n'engate papa so le sko mwana mwasio makambo ebimi bongo famille nyoso balakela ye mabe yo atabasalaka na yena bino yena bino amutu amasanga amutu amilango ayaki ya ulemba na circuit. Mais yo mwana mwasoze normal. Quand ku sala nyoso kokima, c'est que yo pe onjima ko mitikaki. Nde balakeli yende mabe. Pe ba benga na famille bayamba ayete tilelo mama na paza fanda. So yo mwana so ya boti. Oda na soni na mukiti. Oda lo fanja. O utana inyo oya babimisa na maloba. Siko mutu ayene église. Apotina bapesi ki chafanji ekela mwasika don zamba kukipete satana kukipete suki satana wateli na banji kote ekela mwasika botika ekela mwasika wana évangile nini papa nazana besoin mutu nyoso zo conscience au salle prière
Seigneur, na yebi musisa na ngai te. Na yebi oyikonzela salama na famille te. Bisika bateka bato, bateka mbongo, bateka mabala, bateka esengo na yebi te. Nazomona kana uta na famille oyo. Kangola ngai. Bible zoba car Dieu est puissant. Ya ko retrancher branche ya mabe na nzeta mabe pe ko bambangu na nzeta malamu. On dit car Dieu est puissant. Zamba dana makoki wana ya ko délivrer ce soir. On dit car Dieu est puissant et il est capable de le faire. Zamba est capable de kamata mwana ya bilakeli mabe ya inceste ko komisa ye patron. Pe abandi ko sunga famille. Soko ndimi amene pesa melayo. Nde musala tozana ngo na 3 jours etikali. Weza musala ya mutome mangu na black. Ou bien loba ozana kwiti. Ou soit tozana ko mutu aloyenge. Mais soko za mutu ya ozo fando ozo tala famille na yo. Nini papa ni mno asala te pona kuluka mbongo. Et ba sacrifice nyo so sala. Lelo atikini famille za wapi. Mais suko tali ozomuno ndire même vie elinge se répéter pa na yo. Vie o mama ne mnoza inangu yaba osundole na liban bakipaka yete azoboko na bana ye moko ndevwane linge bande na mariage ya yo. Est-ce qu'il faut que vie wane ye pa na yo et se reproduire? Mais ce qu'on l'église au salani du moment makambu nyonso ya mabe ya famille ozomona mpe na nzoto na yo na église au salani bakotuna yo mema na bapayen ke Yesu ango kenda okoluka asaleli yo nini. Église tikana te unjire église ya pasteur na bisale ya bino et pe na biso mingolo tozana barambesema des hôtels et ba débat ezanga tina lungwa na biloko ba distraction ana lukande musala ba hotel ango omone fruit na nguna vina yo ba discussion pamba et biso to sambe aboy biso to tabana kalembele. Mais après tout moi na kalembele vous bénéficiez quoi? Kalembele là ça vous apporte quoi? Quel est le témoignage que tu as depuis que tu es ici? Mateo pasteur no azote oyi mukili mobimbelelo ezokumis et pas na yo ezomemanini loyenge. Le pasteur na yo ezata kutani na basango. Un jour il fallait que oteye pa ya papa na biso kitenge. Bande. Na ndengo kota na banzele beba. Basango ya otwana nde batindi jip. Toza ina yo. Basango nde batindi jip ye kozwanga. Pasteur tolanda yo to sepela anayo. Tiba komisinga na église. Bache batindi ligne ya courant na te na ligne ya courant ba pese instrument na te ina na tuni ndeko na ndenge nini ba bima te na yo ejika amutu nyonso. Est-ce que mutu angoyo kolo oyo mona angai na misu ça vous apporte quoi? Omuni momesano ezamabe momesano ozomona ngai mikolo nyonso Nate angozo. Amen. Alléluia. Kola pambula mutumoko. Mama uchi wapi mama? Pardon? Uchi Belgique. Oye ota la famille. Oye tout droit wapi? A futi billet de Belgique ti na maboko na biso. Délivrance. Papa, a futi billet na sengi congé. Mais muto zo fanda pembeni yao azosana na délivrance di momo bato bazo vuta musika papa na landi matei na zanga te na assistata na suka na bénéficier. Mais yo fandi pembeni yao zo anta makamna zo to me ona loyenge ataba demo ba otuna yo un jour yo atana mbeto hôpital ba demo ba wololi yo ba lui mais ce n'est pas notre souhait.
Je crois, Nassima, vous avez même deux prophètes. Vous avez maman. Ça, tu as aidé à même les amouquer. Après, vous avez quand même vous expliquer les prophéties. Tu vas prier parce qu'il n'y a qu'une semaine. Télémalikolo. Télémalikolo. Bayembi Kante. Alléluia. Zambe, Zambe, Zambe nanguya, Zambe, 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 Zambe nanguya, Zambe nanga, Zambe, Zambe, Zambe nanguya, Zambe, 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 Zambe nanguya, Zambe, Zambe, Zambe nanguya, Papa, Zambe, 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 Zambe nanguya, Yatwe, Zambe, Zambe, Zambe nanguya, Papa, Zambe, Zambe, Zambe nanguya, nakenge wake, naepai na yo, yone lisungi nanga, Zambe nanguya, Zambe o, Zambe, Zambe, Zambe nanguya, Papa, Zambe, Zambe, Zambe nanguya, nazali na ndeko te akosunga bomoi na ngai, Kolo Yesu Masiya, kosungi ya bomoi na ngai, azali na ndeko te akosunga bomoi na ngai. Kolo Yesu Masiya, osungi ya bomoi na ngai. nazali na ndeko te akosunga bomoi na ngai, yaka lelo, yaka nzambe nangu ya yaka, yaka lelo, yaka mosungi malamu yake, Yaka lelo, yaka nzambe na nguya yaka. Yaka lelo, yaka libanga na talo yaka. yaka lelo, yaka liba, na yaka lo yaka, Yaka lelo, yaka nzambe na nguya yaka. Yaka lelo, yaka libanga na talo yaka. Nitumelaki makasi papa, Zambe na ngai, yaka lelo, yaka osunga ngai papa na ngai, Yaka lelo, yaka nzambe na nguya yaka. Yahweh, Yaka lelo, yaka libanga na talo yaka. leta maboto. Ukole, ukole bwatambo wanguda, wekesha kwe ukole, wanyuma wewe, Ukole, ukole kwa mwana wa Nzambe, wekesha kubukole. ukole, ukole bwa mwana wa Nzambe, wekesha kule ukole, wanyuma wewe, Ukole, ukole kwa mwana wa Nzambe, wekesha kubukole. Mwana wa Nzambe, nabangate, nakobange lokote, Yesu kati na ngai, nabangate, nabanga te, nakobange lokote, Yesu kati na ngai, nabanga te. nabangate, nakobange lokote, Yesu kati na ngai, nabangate, oh. Nabanga te, nakobange lokote, Yesu kati na ngai, nabanga te. Nabangate, nakobange lokote, Yesu kati na ngai, nabangate, Yesu we. Nabanga te, tulula mukola wewe, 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 tulula
Zula Bukola Bebe. Zula Bukola Bebe. Aweza Zambi Wanye. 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 Salela Masiko yo. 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 Ibisa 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 Masiko Sana briller, sana briller. Sama piko na yo, montana nyosu batonga na famille na yo. Wezo condamné yo, nenda na renverser. Sana briller.
Ça la prière. Ça la prière. Ozotinda loyembo ya maninga wani Yesu associé wani. Tozoyemba pendant quelques minutes. Je voudrais que Jésus-Christ soit ton associé na komba oyo. Na komba oyo. Azotika yo mo opona ni. Na bitumba famille na yo. Yesu azala associé na yo. Tokende. Maninga wanye, Yesu asose wanye, maninga wanye. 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 Maninga wanye, uluma wanye wakabate, maninga wanye. Maninga wanye, Yesu asose wanye, maninga wanye. Maninga wanye, wakujisomwe wa Yesu we, maninga wanye. Maninga wanye, Yesu asose wanye, maninga wanye. Maninga wanye, wena kumaya kasoma maninga. Maninga wanye, Yesu asose wanye, maninga wanye. Maninga wanye, Yesu asose wanye, maninga wanye. Maninga wanye, Yesu asose wanye, maninga wanye. Oh, simba maninga manganga we. Oh, maninga mangande. Maninga yo yo yo. Oh, maninga mangande. Hallelujah, Hosanna. Maninga mangande. Hallelujah, Hosanna. Maninga mangande. Oh, maninga mangande. Oh, maninga mangande. Hallelujah, Hosanna. Maninga mangande. Hallelujah, Hosanna. Maninga mangande. Oh, Masia Yesu. Masia Yesu. Oh, Masia Yesu. Hallelujah, Hosanna. Masia Yesu. Hallelujah, Hosanna. Masia Yesu. Magila ma Yesu. Oh, Magila ma Yesu. Magila yo yo yo. Oh, Magila ma Yesu. Hallelujah, Hosanna. Magila ma Yesu. Hallelujah, Hosanna. Magila ma Yesu. Magila ma Yesu. Oh, Magila ma Yesu. Magila yo yo yo. Oh, Magila ma Yesu. Hallelujah, Hosanna. Magila ma Yesu. Hallelujah, Hosanna. Magila ma Yesu.